Fin de cette année-là, tu n'es pas une chèvre. Tes enfants ne sont pas des chevrons. Vous n'êtes pas des brochettes. On ne touchera à personne. On ne mangera personne. On ne détruira personne. Cet amen-là, c'est pour qui Tu dis amen, c'est pour ta maison en même temps. Qu'un père de famille me donne un amen. Qu'une mère de famille me donne un amen. Kolongola mensonge bandeko bakokosa bino eh, abalayama Tozokɔta kaka na baillusion mpo existe te bawana nyonso. Tozokɔta kaka na illusion mpo tobimisa. Donc mensonge ya bango eza mensonge, eh? Biso totalisa bino bosolo oyo ndenge mokili ezala. Azwi motu mwana ye ya mondele, alingi aboma ye, eh? Bayebisi ye: tala mopanzi féminin moko aza wana, époux, épouse ya Dieu, eh? Mouton immolé ye, immolé ye. Soki okangi mwana oyo asubaka ntango nyonso na age oyo esengeli asuba te, ekosunga ye ntango azolinga asuba, koyoka mpasi ya kolamuka, akosenga nini? Akosuba. Même mokolo lu 4B, Groupe oyo 4B basali, tala nanu Kamala bimi te, base ba, donc bando bota su te. Bon ba, donc plus jamais bozala na mibali. Donc attitude moko oyo balinga balakisa koleka, me balakisi yango sikoyo kutu bango bazwi présidence te. Ozo comprendre, ndeko na ngai? Nania te, toleka. Voilà bandeko, balobi nzete na nzete bayebaka yango na mbuma na yango. Soki sikoyo abimaki, hein? Ba tsora te wana ba, donc bablague, bajeu de pro oyo basalaka wana, hein? Balinga basala yango lolenge nini na mwasi wana? Soki bakoko baavertiraki bango te ke États-Unis ekodisparaître, mpo makambo mosusu bino bomona te, baolakisa bino te. Bana basi, mpo étoile ya liboso na sept étoile ya Nzambe apesi yango na mwasi na se na mokili oyo. Yango omoni, soki moto azoyebi biso basi bakoki koteya te boye, quelque part landele azokiltiste te. Ozo comprendre? Kaka na nzela na mwasi mokili oyo ebebaki, na nzela na mwasi mpe Nzambe abongisa mokili oyo. Donc mwasi soki aza ndoki, ndoki ya mwasi alimbisaka te. Mais mwasi soki aza mosali na Nzambe, nguya na Nzambe etilisaka basi makasi koleka na mibali. Tes enfants ne sont pas des chevrons. Vous n'êtes pas des brochettes. On ne touchera à personne. On ne mangera personne. On ne détruira personne. Cet amen-là, c'est pour qui? Tu dis amen, c'est pour ta maison en même temps. Qu'un père de famille me donne un amen. Qu'une mère de famille me donne un amen. Boa bato ya mensonge moko nayebi te, hein? Tala nani ati toleki, tala. Mais pourquoi sikoyo la chèvre de monsieur Seguin, hein? Na mes brebis sont dispersées. Oh Dieu na bino aloba, hein? Nani aza na maseke oyo akoki kose défendre na nani aza mu bozala na otia bino signification ya brebis, ya babrebis, l'agneau immolé, hein? Eza nani? Bamouton ti oko bapesi biso nzela toloba mokeleke te, mpo bango moko bayebi ntina tobimisa nyonso te. Nasengi bango kutu matondo mingi, bandeko. Trump oyo bomoni abimi, nauta koyebisa bino, azali oyo awutaki na 45, oyo esali chiffre 9, 45e président. Après batielaki bato robot tsora te, oyo 46e aye kozonga na 47e, chiffre 11. Toloba na bino 1 plus 1, boyebi kaka égal à 1. Boyebi kaka 1 plus 1 égal à 2, eh? Mais boyebi 1 plus égal à 11 te. Tolobaka yango bien avant. Tala lelo oyo mercredi, oh, wana kope kope masolo, eh? Mokolo ya koko na ngai, coopération elobi bakitani nyonso tobotoli yango, bamosalela yango na ndenge ya malamu na nko, mpo ebima kaka na baminoko na biso. Tour de Babel eza biso. Mokolo ya mercredi, koko tiona bato bakendaka bilanga te. Basali élection mokolo ya mercredi. Eh bandeko, makuku matatu, est-ce que boyebi akokɔta na Maison Blanche na, na date nini? Yo oza na ndako na yo, ndako wana oyo ovandaka, lokola yo ovandaka na kati ya ndako wana, bakobenga yango nani? Ndako ya tata Tabala, ndako ya noko bana noti, ndako ya Lisa Bakoko, ndako ya tata Vemba, ndako ya tata Mawete, eh? Ndako ya tata Mpole, eh? Nyonso wana mpo yo oza na kati ya ndako wana, otonga ndako na yo, bakobenga nkombo ya ndako wana na nkombo na yo. Sikoyo Nzambi ya pungu tulenda Kongo mongalinza komaza pa Mungu baba vidi mukulu na nguya na bango basali biso bato Nzambe, hein? Tokuti nyonso na mokili, toza na nyonso yango. Biso tosambelaka te, tokosambela nani? Tokosambela nani? Nyonso eza ya biso. Tobondelaka te, tokobondela nani? Nyonso esi bapesa biso, tosengaka nde sala, hein? Kati na yo oza na Nzambe avandi na motema no, na molimo na yo, na nzoto mpe. Cet amen là, c'est pour qui? Tu dis amen, c'est pour ta maison en même temps. Qu'un père de famille me donne un amen, qu'une mère de famille me donne un amen. Bayebisa bango mwasi akoteya te, mpo wana eza mateya te. Bango mo bazoseka ye mpo brebis kutu batie bango donc koleka, Botala signification nango, Sikoyo bino bozokanisa ya so teya koba koloba. Tobandeli tolobaka États-Unis, soki Trump abimi te, ekodisparaître. Soki Trump abimi, ekozala divisé. Tota koloba dernièrement, ekozala divisé ndenge nini? Donc soki nalobaki likambo ya telefone, elingi koloba te ke naa na besoin mbongo, mpo Jésus Christ mpe azalaki na triste, azalaki na bato asimbelaki mbongo, alobi kozwa Nzambe ya Nzambe akaisela kaisa. Soki naboyi, ezala mosusu bakoko bazotalisa yo ke makambo ya Nzambe eza bapape batia bacouleur te. Eza na mutu moko apesaka tata na biso Kimbangu, eh? Lilala mboka wana ya biso awa, boyebi batémoignage wana, ebotaka kaka malala koleka bamboka nyonso ya Kongo. Mpo na nini naboya? Soki etangami te, naboya kozwa, eh, sikoyo part na yo. Soki opesi mwa mekela mbongo, aza na caissière te to caissier te, azalaka moto aoffrande te, aa moto adime te. Osali eloko ya malamu, kanisaka kaka malamu. Ata basali yo soki nekanisaka malamu, mpo toza na ngonga kuta malamu. Systeme kaka nzete bamatelaka yango, bakiselaka bandeko, eh? Soki olingi osomba ta parti, eloko ezotungisa nga, na oyebisa yo, otindeli ngai, nakozwa, nafuti lisusu awa asi yango. Biso nyonso tokomi kolandela. Soki esengeli ke, ah, boza na nini moko bozalaka, ah, na groupe boye, eh, tozalaka na France, na Allemagne, na Italie, oh, yo mpo ozala na mamekela mwe, eh, ah, ndeko, tosomba totindele mpo totalaka, mpo ye mpe asombaki, eh, eza malamu. Bosombi mpe telefone, botindi, Noka bana ndombasi asali YouTube na ye, nazwa nini nini appareil, hein? Oyo ezokute 700 $, nasomba yango 700 $ na Poto. Alingi ezala combien? Ba 1000 kano na ye nango esengeli nasalela. Natia yango mopanzi, nango mosela telefone oyo na misu na ye. Mutu aza na nini na ye na YouTube na ye, esengelaka asomba, azotuna nga mpe nga bipesa nyonso oyo okopesa. Kokoko, mbote na biso, ezanga bino mamekelamu. Nabanzi boza malamu makasi, mpo nga mpe na malamu makasi ebende kutu pete. Bandeko, lelo tokolobela oyo ezali tokangi ngolo na bapoile na ye. Bato ya mai babimi na pwasa na mensonge na bango. Tokolobela tata Trump, ndenge mbutu-mbutu maloba toloba, ndenge eza kokokisama na lolenge na ngonga oyo epesameli biso. Mpe tokotalisa lolenge nini ya kosunga moto oyo asubaka mpona kosisa masuba na ye, etali oyo ezali ht. Tokotalisa mpe lisusu makambo oyo bakoko batalisi biso, oyo ezala, oyo ezali mpe oyo ekoya. Na nguya na bango, bakoko bakoba kobatela biso, totia matoyi, tokanisa yambo ya koboya to kondima. Matondo mingi na baye banso bakabolaka ezali bosolo mpe ya songolo pakala oyo biso ezali bana bakoko totalisaka na kati ya mokili na biso ngo. À la fin de cette année-là, tu n'es pas une chèvre. Tes enfants ne sont pas des chevrons. Vous n'êtes pas des brochettes. On ne touchera à personne. On ne mangera personne. On ne détruira personne. Cet amen-là, c'est pour qui Tu dis amen, c'est pour ta maison en même temps. Qu'un père de famille me donne un amen. Qu'une mère de famille me donne un amen. Boa bato ya mensonge moko nayebi te hein? Tala nani ati toleki tala. Mais pourquoi sikoyo la chèvre de monsieur Seguin, hein? Na mes brebis sont dispersées. Oh Dieu na bino aloba, hein? Nani aza na maseke oyo akoki kose défendre na nani aza mou? Bozala na otia bino signification ya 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 ya, ya brebis, ya ba brebis. L'agneau immolé, hein? Eza nani? Ba mouton ti. Eboni ko immolé, molé, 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 bato ba mpe baondima. Mais, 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 be, be, be. Ba bébé spirituel, lokola bébé Jeff, hein? Boni bozo bozosala bato pito pale boye, bopetekisa bato mitu, hein? Le lion de la tribu de Juda, sikoyo ezalaka nani? Eh, le lion de la tribu de Juda. Po bino bolingi moto nyama te. Oui. Biso toza bato nyama te, biso toza bato nyonso. Po toza na ba misisa, toza na nzete, oyo bobengi os, oyo bakitani babengi os. Toza na banyama, donc yango basalaki nyonso na mokili, na nsima basali moto nzambe. Hein? Bino bolingi bokomisa donc nzambe, nzambe azaka moko, nzambe. Oh, nza eza ya, yaka. Nza eza nini mboka, eza mokili. Mbi eza musika, eza mozindo. Bakomisa bino mbi lokola malamu te kane nayebisaka bino moi bi tozalaki na bamiyibi te. Nkulu, hein? Batie bakulu na tozalaki na bakulu na te, hein? Donc okosi kosi baba bosengaka ye. Bapetikisa petikisa bino mutu po bomiyeba te. Donc bokoma ba ivre na molimo pe na nzoto. Likolo ya nzoto ya fiototo na makila ya fiototo. Vraiment. Ata bino moko. Taba soki ozoboma ye, la chèvre wana, oh, bozala ba chèvre te, bozala ba chèvre te. Mais Dieu na bango abengi bino ba brebis, ba mouton, ba agneau. Hein? Soki bazobunga baboma, omona sala akuta azobunda, omona sala kima, soki amoni bazoboma moninga na ye akobanda oluka fungola singa kima. Et puis omona soki omeki mwa kidiba okozwa nima koko ya liseke. Soki bino ba classe bino na niveau ya ba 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 ba, ba mouton, bozata na maseke te pa ya Dieu na bino. Diango nani batie bino musika? Eh, diango nani papa Roma tufi. Entre ta biso toza banani. Biso tozali batu nzambi, toza bakoko bazokoba kotalisa bandeko boyoka. Yo oza na ndaku na yo. Ndaku wana yo vandaka. Lokola yo vandaka na kati ya ndaku wana, bakobenga ngo nani? Ndaku ya tata Tabala, ndaku ya noko bana noti, ndaku ya Lisa bakoko, ndaku ya tata Vemba, ndaku ya tata Mawete, hein? Ndaku ya tata Mpole, hein? Nyonso wana po yo oza na kati ya ndaku wana, otonga ndaku na yo. Bakobenga kombo ya ndaku wana na kombo na yo. Sikoyo Nzambi ya pungu tulenda Kongo mongalinza komaza pa Mungu baba vidi mukulu. Na nguya na bango basali biso batu Nzambe. Hein? Tokuti nyonso na mokili. Toza na nyonso, yango biso tosambelaka te, tokosambela nani? Tokosambela nani? Nyonso eza ya biso. Tobondelaka te, tokobondela nani? Nyonso esi bapesa biso. Tosengaka nde sala. Hein? Quand Kati na yo oza na Nzambe, avandi na motema no, na molimo na yo, na nzoto mpe kati no nyonso wana, lisu, zolo, ozopema mpo eza Nzambe, ezopesa donc eh, mopepe ebima monoko mpo eza Nzambe, eloba malamu hein? Ntango batietie bino mosika, bozomiyeba te ke ezali yo osala part na yo. Ye avandi na kati. Ntango Nzambe aza na kati ya ndako na ye, azali Nzambe. Nzambe, ndako ya Nzambe, ozali Nzambe, Moto Nzambe, toza nyonso. Yango basalaki donc kaka nde nalobi, basali banyama, banzete, biloko nyonso. Donc mai kati na biso, mabele kati na biso, moto kati na biso, mopepe kati na biso, lokola pema moto milinga, oza na moto na nzoto, pema mopepe yango wana, mabele mokonzi, mai, océan, mai ya miso, soi, fleuve, masuba, mai ya Njili, mai ya, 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 ya kalamu, eh? Zamba, bapoils, suki, bakasa, nyoka, bantel, mambo ebelebele. Mboka, Basalisi bino makambo nyonso mosika mpo bozala na elikya na bino te. Botia kaka elika mosika, bobanda kotalaka bango. Kasi biso tozongelaka mokili mpo totalisa bino makambo oyo tozotalisa bino. Bandeko, tozotalisa bino bosolo. Bandeko ya Kongo dia Totila, ntango ifwene, ntango ifina mene yo, ngonga na biso. Bamindele bande kobenga bango bana mbi. Mpo na nini? Baza bato ya mosika, Hey, wana mwana mbi, batraître bakomi kozala na bango. Soki kaka motu mwindo aye pembeni ya biso, baoyo totosaka bakoko, totali oyo aza mwana moto ya mosika, akomi mwana moto ya mosika, mwana mbi, mwana moto ya mosika, aza su ya biso te. Mbi eza mosika, eza te oyo bino bolobaka. Bokomisa baoyo nyonso ya biso malamu ndoki, mondoki, ndoto oyo ezokopesa bosala lelo, lobi eloko kilikili, eh? Bozwi l'Éternel des armées oyo aza mpenza na munduki, eh? Bobetele maboko kaka ndoki, mondoki oyo ezobatela yo, ezolotisa bandoto. Tala, botika kolanda banani wana, eh? Batufi ya bato nyonso bayela bino Bible oyo na bato bazozwa badîmes na baoffrande na mensonge. Bokosambwa, bokomona nguba, bokododa. Un père de famille me donne un amen. Qu'une mère de famille me donne un amen. Bayebisa bango mwasi akoteya te, mpo wana eza mateya te. Bango mo bazoseka ye, mpo brebis kutu batie bango donc koleka, Botala signification nango, Sikoyo bino bozokanisa ya azoteya na mwasi na bebe JF na ye kuna oyo akweyaka na mai, eh? Oyo azoloba makambo ba bokozala chèvre te na fin di nini wana, mpe bino ba me me me, eh? Chèvre na brebis oyo bino die kutu oyo abengaka ye épouse na ye, ayaka comme femme mari, eh? Epai ya, ya, ya bamibali na bango, eh? Mari de nuit, kaka mari wana azozala na epe dp balusa na nsima, eh? Showbiz, eh? Moyindo bakomi koteka ye na molimo mpe na nzoto. Molimo na yo oteka yango, eh? Bakomi kosalela yo moto moyindo, moto show, okomi business na bango ya baoffrande, badîmes, donc likolo ya mensonge. Sasumuka moyindo, lamuka, motema te mate mata, oza moto, Bolanda bango te, c'est du blabla. Même bateya oyo bateyaka wana Jésus Christ, ezali nango illusion. Tozokɔta kaka na matrice mpo topanza matrice. To biso tokɔtaka na matrice mpo biso tozali bosolo, liboka, liboko, liboma, Liboso ntango tozokɔta, tozopanza, eh? Mabele, moto, mai, mopepe ekosarrêter te. Tokoboloba, totie na entre parenthèse, oloba oyo tozoloba. Tu n'es pas une chèvre. Tes enfants ne sont pas des chevrons. Vous n'êtes pas des brochettes. On ne touchera à personne. On ne mangera personne. On ne détruira personne. Cet amen là, c'est pour qui? Tu dis Amen, c'est pour ta maison en même temps. Qu'un père de famille me donne un Amen. Qu'une mère de famille me donne un Amen. Kolongwa na mensonge bandeko bakokosa bino. Hein? Abalayama. Tozokota kaka na ba illusion po existe te ba wana nyonso. Tozokota kaka na illusion po tobimisa. Donc mensonge ya bango eza mensonge. Hein? Biso totalisa bino bosolo. Oyo ndenge mokili ezala. Azwi mutu mwana ye ya mundele. Alingi aboma ye. Hein? Bayebisi ye. Tala mopanzi. Femine moko aza wana. Époux, épouse ya Dieu. Hein? Mouton, immolé ye. Immolé ye. Ye mpo namoni bolingo ko osacrifier mpe bamindele mpo na ngai. Hein? Toute autorité vient de Dieu. Dieu wana pape ti. Autorité nani azwaki bokonzi akende pa Dieu wana te. Nani akende pa Dieu wana te. Hein? Boluka Dieu. Oh, tala alobi aza Dieu. Kasi ye ne Dieu. Tu boyeba kombo Dieu wana nani akomaka na Bible. Ye ti. Tshora ti papa Roma ti. Soki aza te batie su Dieu mosusu. Aza te batie Didier mosusu. Soki alongwe batie Didier mosusu. Hein? Kasi ye ti. Hein? Didier aolobela bino. Elobi Dieu. Eh, Dieu dit. Kasi Didier ye wana ti. Bokanzaka nini? Eh? Bata mutu na se. Tozozongisa bino makolo ezala na se, mutu ezala likolo po biso mutu bota bino. Na ye aza na nzoto ya mwasi, na ba oyo baza na nzoto ya mibali, bango nyonso baza ba épouse ya Dieu, ya Didier. Voilà. Mais biso nzambe na biso tozala basi na ye te, tozala mibali na ye te, ni bakoko. Donc bakoko na biso batikali kaka bakoko, baboti na biso batikali kaka baboti. Donc tozala bongo. Bokoma bolongwa na mensonge. Qu'un père de famille me donne un amen. Qu'une mère de famille me donne un amen. Bino oyo bondima bozali ba mouton, boyebake biso toza kokima bakunde bembe yambo ba église etonda kilikili. Bakoko na biso bazalaki kokufa te. 999 ans oyo boyokaka ezalaka mamba solo. Bakoko na biso mwa bake na nsima ndako balimwe. Voilà. Banda ba église ya ba kilikili. Église ya liboso tolobaka yango catholique. Tango baye kotimbela ye, bato bazokende, bazokesala ba confession. Ndele moko mumpe azalaki wana, azokefunda bango na la police. Bazo travailler na la police, baye kotimbela, baye kosala protestant. Après protestant, papa papa papa, baye kopanzana ba pasteur, ba donc bakitani na bango. Voilà. Sikoyo banda wana donc ba bongola bino bondima bobongwana. Oza mwasi okomi no mobali, oza mobali okomi no mwasi. Donc okoma na yo donc muta DP epe moko liboso epe mosusu ya sima bazoko nyata toleka mapanga bandeko. Sikoyo ndeko na ngai oza ko se souvenir que biso bana tant tozalaki bana tobandaki ma bakunde bembe ba église ezalaki te, mais banda ba église ye glissement. Bozolandaka bango mitali bino, biso tozo continuer kaka koloba. Oyo tolobaki te, toloba tolobi tokolobaka yango. Tala lelo a rêver sans koyeba ki a rêver, mais toza na ngonga bosolo. Chèvre aleki kutu oyo ezali mouton. Veut dire soki bozo kufa kufa na ndenge bayebisa bino esprit de mort bondima bokoma kobenga ye tango nyonso nde bozokanisa bozobengana ye nde bamisusu bakomi ko donc soki bamoni kaka likambo ekomi sujet na bango mikolo nyonso oloba loba oyo ezali ya bobango lingala botanga bobiso monoko na biso eza na bakodia. Allez ba sujet wana bakomi kopropager yango yaya. Tala lelo oyo ba revese, hein? Boyebaka ke si bokendaka bokufaka pamba pamba boke songolo. Donc na bato mosusu baza na libumu, hein? Ba innocent bato lokola boza ba brebis boke obota omona mwasi akufi omona mwana akufi mpo boza ba brebis ake botisa bino parce que croix eza kuna oyo kaka batiaka na kunda oyo batiaka na ba église na bango oyo batiaka na ba Saint Joseph na ba école na bango na ba Saint Raphaël na ba école na bango, hein? Na ba pharmacie na bango. Mitali bino, hein? Donc différence ya taba Tabakuta resistaka bino sikoyo babengi bino ba brebis epai ya le lion de la tribu de Juda. Eh, Mobutu kutu azalaki roi de léopard. Biso tozalaka na biso nyonso. Nga na moto nyama te, na moto nzete te, na moto mbisi te, naza moto nyonso, naza nyama, naza nzete, naza mopepe, naza mai, naza mbisi, naza nyonso. Bana basi po étoile ya liboso na 7 étoile ya Nzambe apesi yango na mwasi na se na mokili oyo. Yango omoni soki moto azoyebi so basi bakoki koteya te boye, quelque part landele azokiltiste. Ozo comprendre? Kaka na nzela na mwasi mokili oyo ebebaki, na nzela na mwasi mpe Nzambe abongisa mokili oyo. Donc mwasi soki aza ndoki, ndoki ya mwasi alimbisaka te. Mais mwasi soki aza mosali na Nzambe, nguya na Nzambe etilizaka basi makasi koleka na mibali. Ozomona? Parla na ngai naloba bandeko, oyo nyonso ezala malamu, bango baopetikisaka po bomona yango malamu te. Bakoko na biso kala, naloba, naoloba ngo lisusu, tokolobaka, bazalaki kolela, bazotiaka boye, lelo mo basimbi boye, lelo mo batie boye, kolela kibaba. Eza nini? Kosenga kobatelama. Awa yo kei, batelanga. Parce que eza stop koboya ke likambo ya lisusu. Sikoyo bakita na biso lokola baza mutu na se, bazwi yango babalusi yango, parce que fois soko balusi yango ekomaka plus. Or kotanga ya biso ya foi ezali tozoboya oyo eza malamu te, oyo biso tolingi te ezala na biso. Donc bango bakoko banda kolela na kibaba oyo nazoyebisa bino. Donc bakota liso kode ya mosusu na misu, mosusu bazoyokiso na matoi, mosusu bazolobela yo po sosola. Mais tala lelo oyo bango baye kopetikisa yango ekomi bachora te. Auti wapi? 001 omoni bazotinda, omoni bazotinda bango. Toloba, tolobi, tolobaka mpe tokolobaka. Tala lelo tolobaki yango mpona ngongo eza ngonga malamu. Babimisi mpe baoyo ya bango, aye kosimbaka mabele, atie bongo mosala na ye kosala kosimbaka sikoyo mabele ekomi danse. Ale ntango yo komona bongo lelo lobi lokola tozopusana, eza nini moko ya malamu te, rituel ya malamu te. Mais tomona batata na biso bakalala, batata na biso babenge ba pharaon, tout consort, ba biso moko présent. Bandeko boyebi bakoko na biso, biso moko tozali kolela boye, hein? Bandeko tozolela la mosusu, mosusu atie boye alobi te likambo esalama su te. Donc ntango ozotia kaka boye, oboyi yango, bakoko bazoyeba na mokili ya moni, oboyi yango, koboyi eza te. Yango mwana soki batie mpe bar wana, même na mosala, même na macadam, donc bazoyebi so stop, balingi donc opusa na su te ou ozela après ovérifie oleka. Voilà nde bakitani baye koadopte, babalusi batie plus. Donc ntango bozo, donc bozokende ba église na bango, bozokende bakunda, bozose multiplier kaka na babuzoba. Donc moto ake kokufa lelo, babi plus su motu mosusu abakisama. Bachrétien soit disant eloko ya malamu botiango na église, eloko ya malamu botiango susu na kunda, eloko ya malamu botiango susu na pharmacie, eloko ya malamu botiango susu na bahôpital. Donc bapetekisa bino, bakomi kosimba bamabele, ale bakomisi yango babiloko na bango, bapetikisi yango kaka nde bapetikisaka yango. Tozotalisa bino, fo bozonga na kibobino. Linga la linga milinga lingala moyindo ndoi ya moi akataka mwindu nde mwinda, mwindu nde eza mwinda, ndu nda moto milinga milingala etambola bisika biso bayebaka yango. Bandeko, même bato ya baimmigration wana bayebi lingala, même baoyo bazotala ngai na YouTube oyo, toyebisa bino bazokokontrole sultan te. Ngonga nga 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 bakolo ngonga. Eh, bazobetaka ngonga bakolo mokili ngai ye yo nayebisi yo eh? Baza koavertir bino. Tala Allemagne, bandeko, bomesala na bamangwele, eh? Balinga batya batya bato kipelekesi na bamangwele oyo balinga basala awa, oyo bakoko babaki bomela, bo, bo bolia songolo pakala ya baoba eza wapi? Me bazotia yango sikoyo na ndenge ya stratégie tufi na bango bandeko. Kasi mvula ebeti kuna na Allemagne, bato basali bamarche ke ndenge nini balobaki na mboka oyo, balobi na mboka oyo, me eyokobeta na katikati ya mboka songolo, bayebi te kidi bakolo. Voilà, bazokokontrole mokili te, bazoyeba te mokili ezongi ndenge mokili akelaki yango ntango ya malamu. Bakolo mbonda baobeta mbonda te, toabata muziki te, tosala muziki mpo toboma nani, tolia nani? Basoso baliaka na bamuziki, boyebi soki ezalaka nini? Ifo bazala kaka elongo, bata miziki bango nyonso, ifo bayiba bampeva. Bayoka batémoignage bamosusu balobi bampese, soki mpesa ye boboma te, eza chef songolo, baza elongo na muziki na bango, fo bazalaka elongo mpo bayiba bampeva bato. Eh, na Allemagne sikoyo bandako eke yapi? Baolela monoko ya mboka. Toloba, tolobi, tokolobaka bavideo kutu na ngai natya nyonso awa, nakotya yango semaine oyo oyo te, tozokoma dimanche oyo ekokota lundi, mardi, mercredi, semaine wana, hein, semaine prochaine nde nakotya yango. Elobi bakitani na kati awa ekozala mingi, Ekotondisama. Toloba yango mpe tozokoboloba oyo bakoko bapesi biso nzela, toloba mokeleke te mpo bango moko bayebi ntina tobimisa nyonso te. Nasengi bango kutu matondo mingi, bandeko. Trump oyo bomoni abimi, nauta koyebisa bino, azali oyo awutaki na 45, oyo esali chiffre 9, 45e président. Après batielaki bato robot tshora te, oyo 46e aye kozonga na 47e, chiffre 11. Toloba na bino 1 plus 1, boyebi kaka égal à 1. Eh, boyebi kaka 1 plus 1 égal à 2, eh? Mais boyebi 1 plus égal à 11 te. Tolobaka yango bien avant. Tala lelo oyo mercredi, oh, wana kope kope masolo, eh? Mokolo ya koko na ngai, coopération elobi bakitani nyonso, tobotoli yango, bamosalela yango na ndenge ya malamu na nko mpo ebima kaka na baminoko na biso. Tour de Babel eza biso. Mokolo ya mercredi, koko tiona bato bakendaka bilanga te, basali élection mokolo ya mercredi. Eh, bandeko, makuku matatu, eske boyebi akokɔta na Maison Blanche na date nini? Le 20 janvier. Woo! 2025. Makuku matatu ebeti, makuku matatu beta bacalcul ba plus plus plus, omoni ebeli 3, tatu, misato, pyramide, Bobiso kiboyo, soki babiso oyo toloba, baoyo tobanda koloba na États-Unis na 001 ke États-Unis racheter le temps car les jours sont mauvais, soki bayokaki biso, elingaki ezala ngongo te ke soki Donald Trump abimi te, États-Unis kozala disparu. Bayokaka biso, bandeko? Détrompe toi, ndeko, komikosa te, Batali, babengi bamédium na bango, so bamédium, so bamédium, bamagicien na bango, bamusicien na bango, babengi bapoliticien na bango, bachrétien, bango nyonso basangani. Botala eza ndenge nini na kitalatala, Oyo tokitiselaki bango likolo ya kotalatala biso, sikoyo biso moko tomitala. Batala boye, babi biso totala kitata, bango batala na mai mona tozwa sous contrôle te. Mai ezoya eyule eyule, zwa ye, boma ye ya babi. Yaya, tolingaki tosala ndeti ndeti te, tozwa yo mwasi, totya. Mpo tosilisa mpeva maloba na bango ke ngonga ya mama Kongo, ngonga ya mwasi, ngonga malamu, mpo malamu nde mwasi. Eh, mwasi mpe mwasi wana kokanisa te ke eza kaka mwasi na nzoto ya mwasi yango tozo explike bino par rapport par rapport ya Donald Trump pourquoi bakoko banda koloba bongo. Okoki kozala na balion na yo, lion na lion na ndenge na yo, okozala na bana na yo babengami ya yo, me bana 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 na ndenge na bango. Trump azali mwasi na nzoto ya mobali, ndenge totalisaka bino ke date oyo nkaka Kimpavita alimwaki na mokili eza date oyo tata na biso Lumumba amonisamaki na mokili na nzoto. Voilà oyo bango balobela bino ke akufa, nde balakisaka bino liwa lokola esprit de mort. Or esprit de mort ezalaka te, mpo molimo ekufaka te. Donc ba mère mère ba be be comme ba brebis, ba mère comme ba meme, ba bebe comme ba bébé spirituel. Yango wana ekotisi bino pitopale na kozanga komiyeba, koyeba bosolo, bozososola yango su te, boyotanga bino te, po boza ba intelligent, ba intelligent, ba intel personne, bango ba actualiser bino, ba intellectuel kibo bango ba sardine mutu epa na bango, nzoto elati bino kaka. Sikoyo bakoko bazokoba natalisa bino, bino bato bozokanisa malobo biso tolobaka na lolenge moko soki ndenge nini. Bandeko, botala sikoyo basali groupe moko, groupe yango kaka lokola bakodia, lokola ba pasta ya B52 oyo toexplika bino, eh? Chiffre 9 olia asalela chiffre 9 na ye na bobango ya moyindo ya bosolo, azwi adoki akomi na ye discipline, disciple ya maître na bango, aza na maîtrise, eh? Na bango Jésus Christ e bango ba mouton, ba élève bien élevé, baza kaka na ba me me be be be, mpo bazolinga otosa bakoko na bango te, oyo bakitani kutu babengi bancêtre, me baminimize comme bancêtre oyo batiaka bilamba, bango bakaka bongo. Eh, bandeko, sikoyo Donald Trump azali oyo bakoko balingaki azonga na nko ya bakoko mpe bakokololo, mpo eza ngonga na biso, mpo ye azalaka na susi lokola mama azalaka na susi ya bana na ye, lokola moyindo azalaka na susi ya mwindu, eza nde mwinda, moyindo nde mwinda, systeme ya ndu nda, ozoyoka mwindu nde mwinda, systeme ya ndu nda, eza kaka biso. Voilà nde balobi batia sikoyo Kamala lokola mwasi na physique boye, me kati na ye elingaki ezala kati na ye, bandeko, engai bomona mpe na balobaki mwasi, donc balingai babebisa sikoyo réputation ya mama mpe bakoko. Sikoyo bande koavertir bango, soki kaka ya bimi, États-Unis dispari, ekodisparaître, États-Unis dispari, mpe baconfirme yango mpe bamédium na bango. Voilà na ndenge mokie te. Bandeko, sikoyo bino oyo bovotaki ye, boyeba ezalaka molimo mabanzo na bino nde ekanisaki ye mpe na physique. Bandeko, boyeba yango, bokomona makambo moko bokoselama te makasi. Nauti koyebisa bino ti basali groupe moko 4B, Groupe oyo 4B basali, tala nanu Kamala bimi te, base ba, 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 donc bando bota su te, bon ba, donc plus jamais bozala na mibali. Donc attitude moko oyo balinga balakisa koleka, me balakisi yango sikoyo kutu bango bazwi. présidence te. Ozo comprendre ndeko na ngai. Nanya te toleka. Voilà bandeko. Balobi nzete na nzete bayeba yango na mbuma na yango. Soki sikoyo abimaki. Hein? Ba tsora te wana ba donc ba blague ba jeu de pro oyo basalaka wana. Hein? Balinga basala yango lolenge nini? Na mwasi wana soki bakoko bavertiraki bango te ke États-Unis eko disparaître mpo makambo mosusu bino bomona te, baolakisa bino te, bomonaka bamai esali na eta oyo na eta oyo eta oyo eta mosusu balakisi bino te. Toyebisi bino mundelaka materialiste eza na bavideo sikoyo bakoma oloba makambo biso toloba ke ezali mokili ya molimo nde ezobeta mokili. Eza te ko bamindele mutu bacreye nini na bango. Mundele asali to asala ndako, asala immeuble, ala creye susu abuka ngo. Ye mutu alingaka nzoto ya Yesu, makila ya Yesu nde ebukana po na biloko oyo ye azosala na maboko na bwani oyo eza kaka ya biso. Bandeko, ntango tolobaka na bino mpe tozokoba koloba, tobandeli tolobaka États-Unis soki Trump abimi te ekodisparaître, soki Trump abimi ekozala divisé. Tota koloba dernièrement ekozala divisé ndenge nini? Tala lelo mwasi ekomi kote na ye akoprive mibali, bakobanda boya mibali po kaka Kamala bimi te. Yaya mama ata baye kokanga mwana na ye, mama mama kuna obenga mama, obenga mère te. Nakoloba moro bo mama po moro eza argot na biso. Ata mwana asalaka malamu te, soki baye kokanga ya kosala nini? Akolela. Akolela mpo na mwana. Ela mosusu akoloba aza te na ndako, me tata koloba bokota kuna aza na ndako. Ela mosusu tata kokota bimise. Omoni sikoyo ekoma obima, me bino bokososola yango bongo Kamala parce que bavote te, babimisi système ya motu na C 4B. 4B eza chiffre 6 parce que balingaki basala bino yango bongo. Ye fala bima nde mutu na se, me bino na nzoto bomoni mwasi, me kati na ye ezali chiffre 6, bato ya mensonge. Sikoyo Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump, yoka ngai. Donald Trump boyokaka yango, bodiminaka ba vie po boyebi nzete bamatelaka yango bakitelaka. Soki boyokaki bolingaki bokita malamu, na bozoko kokita te. Nzete ekomeli bino musielulu mpo na mvula. Bozobanga bobukana. Bokomotala likolo bomoni nyoka, botali mopanzi lion, botala boye ngando na mai. Donald Trump soki oadopte système ya mutu na se makuta didi tuna interprète no aza pembeni oyo baza ba missionnaire oyo bayaka akoyekola lingala kikongo mpe bayekola yango meme na parti ya kuna. Bablagi oyo oyo bato bayebi te, bakanisa yango ya solo malamu ke ya solo oyo bolakisa bato ya baassassinat wana ke bamekaki yo enge ekoma ya, donc ekokoma ya solo soki otamboli na kiboyo te. Tambola lolenge yo ozali. Soki okotisi ke non, lokola batutaki tolo Trump, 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 tolakisa bato Trump ye yo, kasi Trump yo ozaka ya biso, sala oyo eza part na biso. Makuta didi ngai na osalaka part na ngai, sala kiboyo, tambola na kiboyo ndenge otambwisaki États-Unis, ozalaki po bango obandaki koboya baguerre ekotakota na bamboka bato. Po guerre oyo l'Éternel des armées ozoluka oyo ezali pape, toute autorité vient de Dieu, bakonzi nyonso bokendaka epa na ye etant que bachrétien, bamusicien, bachrétien, bapoliticien, bamagicien, yaya bokende boye bozonga boye bokosuka kaka na nkata mai. Mai, moto, mopepe, mabele. Yaya, bamesana na nyonso. Na mangwele, na songolo pakala. Yaya, bomona on dirait, hein, bosala nde bomesana. Allemagne déjà, ezo ko avertir bino po Allemagne eyebani. Mais batikelaka bino ngonga parce que France, Tufi, Macron, bayindo baza mingi kuna. Bana bakoko baotalisa bana bakoko ngonga oyo toloba tolobi eza ngonga na biso. Nga nabenga mutu na makasi te, po babengaka mutu na makasi te, bakoko balobaka nzela yango oyo ya malamu, pona nzela malamu okoko bozala malamu. Ata oza kuna soko oponi nzela malamu, mokili mobimba eza ya biso. Babalusa nde bato, bamelisa bato, bafume bamilinga na bango mpo boyeba te. Babwakaka bwakaka likolo likolo wana, bafume na bato mosusu bango mo bamimela milinga na bango, bakenda banzoto ya ye stufi na makila ya ye stufi, bakoma ivre. Makambo basalaka bayebaka su te. Na bino boyebi ngonga oyo ya motuya, bisika bozali, bisika biso okobatelama soki ozotosa bakoko, soki ozosala malamu, soki ozotosa Nzambe, soki ozotosa mokili. Kotosa bakoko, kotosa Nzambe, kotosa mokili eza nini? Yo moko kotambola malamu. Bandeko, na mabele na biso oyo ya Congo, boyeba yango. Kokota awa po toza na ngonga oyo tozali na kumba, tozali pe na fungola. Bandeko, bapesi bato oyo ya malamu, oyo eza ngonga moyindo, ngonga bosolo, po bato, hein, basosolaki nyonso ebanda na biso bayindo. Bandeko, wana etikali kodia bakoko babombeli biso, kasi batalisi nga nayebisa bino kokota na mboka oyo. Etikali ngonga na bango bazwa kaka clé bakanga oyo ndenge bakitani baloba. Donc fungola po baza na kumba deja, bapesi ba oyo ya malamu bisika biso, po oyo ya malamu mokili nyonso, bisika nyonso oza Kongo ya malili, Kongo ya moto, oza na Kongo, yeba yango, oza na mpeve yango. Ozomona ba misusu bazolinga ba refoulé, bazoloba nini kati na bango, ba medium bazotalisa bango nini ke mpo na bino bato ya mpeve bazoyeba bayindo. Mais est-ce que bino bozoyeba ntina bazoloba ba refoulé bino? Po bakoko mpe bakokolola bino balingi mpe bongo, me bino kaka tembe. Eza mpe likambo makasi te. Ba Nzambe azalaka atikelaka bato ngonga. Tala moto moyindo asika mbala moko te. Toyamba bango bakotaki bowumbu na Israël. Voilà. Donc ngonga oyo bango bakokanga fungola kokota na Kongo ezala boye. Kongo oyo bato batiola, Kongo oyo bato baseka, mama na yo oyo abota yo ata, hein, atangaka soyi eza lisano. Yaya, okokoseka ye te soki mutu na yo ezosala, okoki kotiola ye te, kasi kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Oyo tolobaki te, yo oyo osundolaki oyo ezali loposo na yo, mabele na yo, liboso na yo, kotikaka ba matiti. Yaya, eza faute ya bakoko te. Bakoko batikela biso mabele kitoko, ba sachet ezalaki te. Bakoko na biso kutu sa ba sachet, ba oyo ya biso moko oyo ba makasa bazalaki ko rassembler yango, batumbi yango ekomi fume ya biso moko. Oyo ya bakitani te, préjudiciable, mais milinga po epesa biso mpeve na biloko tokolona. Boyebi, bakitani tolobi par rapport po bososola ya bandeko na nga. Soki oyebi te, yango nde ezalaka fume. Bamatiti wana bandeko, botuna bato ya bilanga, so batumbi lisusu babalusi yango na mabele, ale yango moto esala biloko ebota. Siko bandeko, yo ozali awa, oza kuna te, oyo mabele emelaka mai te. Biso toza nyonso tobimisaka, tomelaka, toza na basource epe emelaka mai, po toza na likolo na se, likolo na se, nyonso eza biso bandeko. Komba liboso na yo yaya. Basimbaka nzoto me basimbaka elilingi te. Mokili ya molimo ezoyeba nyonso, ezomona nyonso bandeko. Komikosa te, komba liboso na yo oyo ezopusana na moi, moi ekotakataka, moto akomesana yango eza kaka motu malamu. Mai he gba tsubu yaya, nayebisi yo ntango biso tolobaka, tala lelo oyo ekomi yo bakweya na mai, tozokoba kaka ti. Me yo moto ya malamu, bisika nyonso malamu ekobatela yo. Boyokana lisolo te, bato mosusu bakota na mai bayebi konage te, me mai ebwaki ye. Bosolo nyonso oyo elobama, nyonso eza na mokili ezala eza ya solo. Oyo ezala te, ebetama te yaya. Mopepe ekopupola bato pu kuna. Nayebisi yo, motu malamu, mopepe ekobatela yo. Mabele yaya, batalisa bino ti Nzambe ya kala, kasi Ancien Testament, Egypte ti Egypte ntango ya mibeko panzani boye kiyungulu te, ba oyo bazala kote oyo, ba oyo pwa ameli yaya. Mabele ezali yo, salela yango malamu, okozala malamu. Komba libanda, okangi basashe wana, baplastike wana, babidon wana nyonso, tumba yango. Yango nde na ndenge tozotambola yaya, tozopusana na oyo nalobi te. Biso te tosalaka basashe wana, basashe mosusu bakoma kotia, batiaka kutu elongi donc ya président ya mboka oyo te. Bongo yo oloba na ngai nalanda politiki, soki olandi politiki te, politiki ekolanda ngai ka nsima. Ngai nakolanda yango te, ngai na mokolo na yango te. Ngai omona ngai nakoma lokola leti bébé JF contre bapasser baka ensemble te, balobelaka Jésus triste te. Yo mona ngai kena opposant ye kuna, meka politiki mensonge te na ndeni. Ngai alobela bakoko mpe bakokolo na ngai mingi mingi par rapport à par rapport mpo tokobopusana. Zwa yango ndeko, epela kasi bomona ye te na théâtre nyonso ya biso ti bongo mama mabele, bomona ye te. Bongo mama makila kuta azala beta na YouTube, na Facebook, ozalaka na tembe, bandoki bazali nyonso. Eza malamu bandeko, tambolaka malamu na mokili. Tumbi yango, okomona ekolimwa, basashi wana emonana asu te, disparaître liboso na yo. Mai ekotelema tata, bisika nyonso okozala, molimo eyebi balabala ebala deja yo, mpo nzoto eza mabele, eyebi yo, ekosanza yo ngo. Biso mosala na biso tozongelaka yango oyo tozokoba. Donc boyoka sikoyo bandeko na ngai, nauti koyebisa bino mwa moke mpona boyi nasala oyo bakoko batalisi nga te, bango mo mpe basungi ngai mpona kwa koloba mbala moko boye te. Ndenge nalobi ka, bozela video oyo ekoya na semaine prochaine. Bandeko, bandeko boza libanda mboka, bozwa yango à la légère te. Elobi bakitani, bokomesana te, mpo makambo oyo ezosalama ezalaka te. Nga ntango nazolobela mobali na nga, mobali na nga aloba, mboka nini yango eza na inondation, eloko nani esalama kutu te awa kutu na Texas, nini nini nini, moi boyeboye. Ma ntango malili ebetaki, ezalaki avertissement. Baetat oyo ya malili eza ba Maine, Portland. Baetat oyo ya malili ba, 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 ba Ohio, ba, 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 ba Chicago. Mais wana eza tropical, ezwaka malili te, eza lokola toza awa na Congo ya moto. Mais malili ebeta 2 jours, eh? Bandeko, donc kao bato mpe bakufaka. Plus de 100 mituka etutana na baglace, poa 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 poa. Mais bakoko batangisaki babi bato nyonso bakaya kosimba te. Gouverneur na bango kwe akima. Totia entre parenthèse, bokoyo kaka topesa yo boye, topesa yo boye. Yango batia na kodia Jésus triste, bamemi bapesa mokili. Mais mokili yango baolinga bapesa ye bamabaya oyo batongela bandako wana ya ye, eh? Bakoko na biso kaka mafuta, kaka nzinga, kaka makeba ya bango. O topesa yo boye, topesa yo boye, mpo donc obwakisa baoyo ya yo, obwakisa oyo ya yo. Makambo ayelaka yango wana, Mpo eza ngai ye yo, eza kibo biso, eza biso nyonso toza place moko, touta esika moko, tata bo moko, mama bo moko. Bongo oyo koyembela biso au nom du Père et du Fils, bongo mama otie wapi? Donc tata Mobutu Sese Seko Kuku Wazabanga aleki bino, Mpo mwana kotya mbonko te, mpo bana babotamaka ebele. Atie tata bo moko, mama bo moko. Bongo bino bokomi au nom du Père et du Fils, bino nyonso. Nazala na ngai na mabele ya bakoko, mosala na ngai yango nazongelaka. Mosapi na mosapi eza na lolenge nango. Nkolo atindaka songolo pakala. Biso nyonso toza na misala esengeli tosala. Ngai naosala bapart na ngai na bakoko na ngai ya molimo mpe ya nzoto. Oyo ezali ngai, oyo ezali ye yo. Bandeko, même Jésus triste wana, hein, tokokota kaka na matrice, hein? Ntango ngonga na ye ekokaki, abanda kosala na papa ya bango Roma, papa Roma charpentier. Mais kuna bacharpentier bazalaka te, eza kode, eza kaka nkombo na biso. Biso babalusi, po biso nde toza na banzete awa. Biso nde toanda kosala bebonga babiloko na biso. Bokoma toke kaka kuna na illusion mpo tobimisela bino bosolo, bososola. Bandeko, ntango ngongana ekokaki, atikaki ti, eh. Yango nazokoba kosenga matondo bankulu bakobobatela mobali na nga, bakobosunga ye, bapesa ya mingi elongo na bana mpe baoyo nyonso basalaka part na bango mpona kibobiso eko bokende liboso. Soki nalobi boye na ntina, ndeko na nga, okoki kopesa ngai 100, 50, 200, 300 o part na ngai ya telefone te. Bandeko, nazwa te, natangi nkombo te, natangi nkombo asongolo pakala te, kobeta libaku te, kokanisa te ke ah, mamekelamu mpe azwi te, akanisi nini te. Biso tokanisaka kaka malamu, mpo nyonso eza malamu mpo na biso. Bandeko, oyo nyonso ezoleka eza mpe malamu mpo na nga, mpo nazokɔta mozindo mpe Tomoni mpe bacora te, bacamoufle lokola bana bakoko oyo bazosala mitali bango. Loba ngai naza libanda bosolo, mais soki naza na kati ya bosolo, eh? Botunaka bamacon tufi wana oyo bazotindela bino bana mike mike wana, bango moko nao bakoka te. La reine d'Angleterre aza wapi na molimo mpe na nzoto? Aza wapi? Bakoka ntango tozoloba, tobima kaka boye, bokanisi na persi eza mosala. Tozongelaka ntango tozoloba, bakoma baprésident tufi, papa Roma tufi na bango, toniata bango, eh? Ebanda osala osomo, kasi kokololo ti ntina te, eza na ntina mokokoli kokodikoko, Kokobar ekoko tindi, nayebisi yo. Voilà, donc soki nalobaki likambo ya telefone, elingi koloba te ke naa na besoin mbongo, mpo Jésus Christ mpe azalaki na triste, azalaki na bato asimbelaki mbongo. Alobi kozwa Nzambe ya Nzambe ya Kaisala Kaisala. Soki naboyi, ezala mosusu bakoko bazotalisa yo ke makambo ya Nzambe eza bapape batia bacouleur te. Eza na mutu moko apesaka tata na biso Kimbangu, eh? Lilala mboka wana ya biso awa, boyebi batémoignage wana. Ebotaka kaka malala koleka bamboka nyonso ya Congo. Mpo na nini naboya? Soki etangami te, naboya kozwa. Nga na osala wapi? Naka tekateka, tosalisi donc oyo bakoko bazongisaka biso na bakoko ya nzoto, tokobi kosenga bakoko ya molimo la misusu, transport, essence, tout consort, hein? Voilà, noko bano ti ayebisi nga boye, tika natanga ata nkombo na ye. Abi mama Ekelamu, bon telefone kaka olingi Samsung Note 10 Plus oyo oza nango. Nabeteli ye lisese moko, natie entre parenthèse. Après nayebisi ye oyo bakoko bapermettre, bapermettre. Nakobakisela bino bandeko, parce que alobaki kaka telefone, comme pa koko kotindela nga telefone, comme pa kotindela nga te. Mais motuna yango wana natalisi bino. Me ngai mama Ekelamu nasalaka oyo eza ngai, oyo ezali na bobiso, oyo ezali moyindo tu, oyo ezali moto milinga. Yango milinga na ngai, donc oyo ngai naza, oyo ngai nabimisaka Samsung Note 10 Plus oyo ngai nasalaki, nazosalela yango oyo na ngonga oyo nasombaki. Nalobaki oyo eloko oyo esalaki mwa soki nungunungu, me ndeko na ngai oyo atielinga eza yango te. Nazozela ya bokanga, eh? Mama Kongo, napesi yo mbote. Azalaka na États-Unis, esengelaki aya na telefone oyo. Ti sikoyo nana aya te. Na dépensa 240 mpe telefone oyo ngai nasomba yango eza mpe na prix oyo ngai nasombela te, ezalaki 1200. Nayebi te mpo la mosusu mosusu ezalaka omona emati, so bacomprendre ke ezosombama mingi. Mosusu mpe omona ekokita ba 700. Mais so na nango, so na banda kosala, naosomba na ngai, naolobisa motu te, mpo eza mosala na ngai, nazongela kaka, eza bobiso. Ngai naosala part na nga. Eh, sikoyo part na yo, soki opesi nga mekela mbongo, aza na caissière te to caissier te, azalaka moto aofrande te, aa moto adime te. Osali eloko malamu, kanisaka kaka malamu. Ata basali yo soki nekanisaka malamu, mpo toza na ngonga kuta malamu. Systeme kaka nzete bamatelaka yango, bakiselaka bandeko, eh? Soki olingi osomba ta parti, eloko ezotungisa ngai, na oyebisa yo, otindeli ngai, nakozwa, nafuti lisusu awa. Asi yango biso nyonso tokomi kolandela. Soki esengeli ke ah, boza na nini moko, bozalaka ah, na groupe boye, eh, tozalaka na France, na Allemagne, na Italie. Oh, yo mpo ozala na mamekela mwa, eh, ah, ndeko, tosomba, totindele mpo totalaka, mpo ye mpe asombaki, eh, eza malamu. Bosombi mpe telefone, botindi, Voilà, témoin na ngai noka bana ndombasi asali YouTube na ye. Nazwa nini nini, appareil, hein? Oyo ezokute 700 $. Nasomba yango 700 $ na Poto. Alingi ezala combien? Ba 1000 kano na ye nango. Esengelaki nasalela, natia yango mopanzi, nango mosela telefone oyo na misu na ye. Mutu aza na nini na ye na YouTube na ye, esengelaki asomba. Azotuna nga mpe nga bipesa nyonso oyo okopesa, me ezala na nini ya bakoko na biso, donc na nimero bakoko na biso na kozwa. Me nyonso oyo okopesa, o napesa yo 200, ngabi nyonso eza biso. Me lokola la mosusu ososoli nga te, pesa nga 300, natia yango na prix ya se. Me ti lelo oyo azalaka na mbongo na nga, me nakotikala kozwa yango te. Moko bana ndombasi, eh, ayebi, ayebi yango kaka mpona bokoko. Oh. Soki kutu baoyo ya mensonge baosala te, eh? Kasi bazolia bongo. Ndeko, so ngai opesi ngai na bino, azwa, nalia, mabe eza bi? Soki nazwi te, mabe mpe eza te. Sosola yango na ndenge ya malamu, ndeko. Me makambo ya bakoko eza makambo ya nzimbu te, po toza na nyonso, eza d'abord molimo, Matondo bakoko mpe bakokololo, bankulu mpe bakaka baa malamu mingi, ndeko. Po makambo ya tshombo oyo, petit tshombo di basket, mbote na biso. Bon, bandeko tokomi sikoyo kote ya kotalisa bandeko oyo baza na makambo ya kosubaka. Lokola ezali kokoso, eza likukuma, eza kaka bakoko mpe bakokololo na biso nde basungaka biso na lolenge nyonso tososola. Bandeko, banyama mosusu baliaka te, bato mosusu bakwela mpe bere eza nango banyama te, me balesa ele mosu yango na butu, yango asubaka. Voilà. Mosusu alia na kozanga koyeba na babiloko oyo batekaka, et se transmettre le mosusu na mwana ya koyeba te. Ozomona ezali ke mutu asubaka. Soki botuni mutu nyonso place bozokende koluka singa oyo bakangelaka fumbwa na nini ya bokoko, bakoyebisa yo ya mama Ekelamu aza na raison, po mingi bobunga yango. E soki ekoti makambo ya molimo oyo tolobaka ya mozindo, bandeko, wana sikoyo eza mpe na ba nayebakitani ba procédure basalaka yango. Bomoni majorité ya bekolo moko moye natanga te mpona luzitu, mpo eza kaka ngai, baoyo baliaka mbwa, bana basi ya pembe, ata bakoli, majorité bamisusu basalaka nini? Basubaka. Donc eza eloko moko oyo ekokaki kozala na biso te. Donc lolenge mosusu bato bakóma nango kolia banyau, kolia bambwa, hein? Voilà, eza biloko mosusu esengelaki te toliaka, mpe bamisusu bakóma kolesa bato na kozanga koyeba. Voilà. E na monoko na biso ntina azotalisa bino, bokomona fumbwa, Ntango mpe bazoloba mwana yimbwa, eza bakodia. Bandeko, ngai nazokobaka kotalisa bino mpo eza babiloko mosusu so nalobi okomona ata kodia moko te, me kodia wana ekelakisama na kibaba. Tala lelo oyo bandeko bazobetakisa bino kaka bazo oyo eza esengelaki ezala bongo, bozosalela yango te. Esengeli bosalela monoko na bino mpo bokola singa fumbwa. Soki okangi mwana oyo asubaka ntango nyonso na age oyo esengeli asuba te, ekosunga ye ntango azolinga asuba, koyoka mpasi ya kolamuka, akosenga nini? Akosuba. Meme mokolo luka singa fumbwa, kanga. Kasi kodia oyo ezali kodia oyo mpe ebombami na se wana, bamosusu bazwaka soki ekomi na makambo ya molimo makasi, bazwaka nyama moko. Baoyo bayebi, bayebi nazoloba, bayebi nyama yango azalaka mingi mpe. Donc mingi mingi abimaka na ntango ya mvula, mai ya miso, masuba, fleuve, nini tout consort. Bazwaka soki ekomaka ma molimo, basaki basaki, Balobi, Po ki eza biso nkasa kasa, ezali yo fo ningana lokola kasa saka, Mpo oza moto ya nzete, ozali moto ya mai mbisi, ozali moto ya nyama, eh? Ozali moto moto, ozali moto nyonso, ozali moto nzambe. Yango nza eza mokili evandisi nyonso, nzoto ezali mabele evandisi nyonso. Voilà nde na nsima bakozwa kosaka wana, na nsima bakozwa nyama wana, bakotisi na singa wana, bakangi, mpo mwasi to mobali oyo asubaka akosuba lisusu te. Yango bandeko na ngai, na ngai nakabola na bino, bokabolela mpe bandeko lokola oyo bakoko batalisa ngai. Loba oyo, loba oyo, koloba te, koloba te, mpo kaka na nzela ya bolamu na biso mpe bosolo oyo baza koyiba mpe bazokende kopratikela yango na ndenge ya malamu te. Kasi nzete bamatelaka yango bakitelaka, oyo balonaka yango babukaka, oyo olingi basala yo te kosala mpe moninga te. Matondo mingi na bandeko nyonso, tokoba kozala malamu na nguya ya bakoko mpe bakokololo na biso. Congo, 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 nanko, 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 kaka, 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 kokololo, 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 nkolo, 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 kokoriko, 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 nga, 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 Congo dia totila, Congo dia totila, Congo dia totila. Ntango ifwene, ntango ifinamene, ngonga ekoki. Otep, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.